awa na mesa tozwi ata mokata moko te kasi tobosani te makambo ezali koleka na mokili na mboka Congo bapasi ya ndenge na ndenge yango tokosenga barepresentant misato baleka liboso mpona na ntina libondeli na yango ya pasi esambu kya metambula tobondela na nkombo ya tata mpe ya mwana mpe ya Molimo Mosantu. Nzambe ya bapoko na biso, Nzambe ya batata na biso, Nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani. Yambo papa na sengi bolimbisi pamba te nazali mwasi na masumu. Nakosalaka mai oyo kolingaka te nakokisaka nkombo na bino soni. Papa tiketo se ya kolimbisa ngai batukosamona sambo. Limbisa batata, limbisa ba mama, limbisa bana. Oto tima kona biso katikati na lopango na oyo ya bule. Semaine mo bato tamboli ndenge ezali kosa mitema na biso. Kasi lelo toye liboso na biso na bino, tiketo se ya kolimbisa biso. Emibale tozongisi merci mingi obateli biso kobanda lendi kino mokongolo mokomo yenga. Tomoni mokolo oyo na kolimola biso te bobe na mwala bino. Papa so libondeli nyonso ekozalaka na ntina po ezali libondeli ya pasi ezali koleka katikati na mokili mpe ya bapasi ezingi bana na bopital na bandako mpe bisika ya pasi ya ndenge na ndenge. Papa Simon Kimbangu Kiangani Molimo Mosantu toloba nini epai na Nzambe ozali koyeba tous les 4 coins du monde ezali ya yo mayema so ezali koleka na mokili papa okosanta likambo moko te tia kimia na mokili mobimba na ngonga oyo bana yo mingi balali na mbeti na hôpital na ntina na maladi. Papa Simon Kimbangu Kiangani loboko na ezali mokuse te leke esika bana bakangami na pasi ya maladi okoka kobikisa bango. Bana mosusu bazali na baprison misusu mpe bazali bainnocent. Papa Simon Kimbangu Kiangani ozala molobi na bango biso opesi biso force tomata na ngomba na oyo ya bule na mokomo lelo toye na basani ya pamba toye na baproblème ya ndenge na ndenge toye na maladi ya ndenge na ndenge elikia na biso ezali epai na Papa Simon Kimbangu Kiangani 4e génération ezali génération ya suka biso tobeti tolo ezala pasi ezala kozanga ezala mikakatano tokolanda Papa Simon Kimbangu Kiangani bongolo elonga o katikati na biso silisa bapasi na biso tozali na baproblème mingi ezali kozwa solution te yo ezali Nzambe tous les 4 coins du monde ezali ya yo toponi moko na mokomo lelo nde akolesa biso ye azali kaka moto aseprepare na bonzoto bosila kolata ye na molimo makoloba na biso tobomba mpe tosalela tozali bapaya na se ya ntango mokolo moko ya pasi nde ezali kozela biso
bozo musela pe eteni ya zomi mokolo mosusu ayeba sukosa koleka elembo kopesa bayenge bene batosi mokomo wa lelo na mboka ya nkamba Jerusalem kobosana biso bana na yo te elongo na mabota na biso mwana mpe moto mosala waustetusambanga Namado songekenda kwa wantwanza wabaloloka Papa, tu deu biso merci mingi pa bateri aussi les battre la biso ta pour ce qui le mingi de kati tiki mo kwa loya ye papa. Je nous merci. Kasi na katikati ya lomingo papa tusala mingi tusala kwa sepesa ki bonza bena wote. Usengi bolimi papa. Kasi tala na ngoma o bana na yoto matina ngomba na yoto na ko yoka matea na yoto sa yelo sala pe mo kwa makambo ya mkura yini. Tikete yoza biso ibandi pesu kwa programu biso katika na boko na yoto. Apata la tike doza na bandi mingi ba komina muteo za ina banjela tike to yoko misanja pembeni mingi pe bandi na biso mingi toza kina bangwa bazela banjela ya pasi zalizo kimingi banjela ba voyage bazamu kwa tike to yoza na bango kama tukoka sama malamu ke mtu tsilibo koma na esem uzanga tu kumisa kumbora na papa usini kima na wewe bonzamela biso na bonzamela na mitena biso pe na mulimo papa yobatela biso e kaje biso na mabele nze biso na bonzamela yo pona toza la toujours inspiré toza la toujours de banja mala kuna yo toza toza ya biko na kwa suka tu sepa na yo yo zalanda na pesa kimia na bande kuna susu o bazali na hopito o bazali na ba boloko ba bazaba inosa papa tikeke o kubikisa ba inosa pe kubikisa ba kaboko bazali na boloko bazali na boloko bazali na bokona bazali na bandako tikeke yo zala munganga ya bango na sikanso ya malaki bazali yo zalanda mbe kimia na mboka Kongo na Kinshasa na Brazzaville sini kimia na Est Congo sini kimia na na yo na sikanso za kama yo sikanso bana na semana kwa yo kombe ya tata ya mwana mtoto na mafunzo Sambai sambanga Sambai lombanga Sambai sambanga Kwangeyenza Bia moyo Kitanga kyamewa Eti dandanga Kwangenza Bia moyo Ngeti dila Sambai sambanga Lombai lombanga Sambai sambanga Kwangeyenza Bia moyo Intanga kyamewa Retidadanga Kwangenza Bia moyo Getidila Na kumba tata mwana pe tata wali mosan papa kisoloke lukelo papa jadimana changani papa jangenda kuntuma tunumi satu na papa sunu moja papa tozongisi matondi na ndenge soki kobatela biso na mikolo nyonso tolekisi yango mpe na kimia mpenza te pamba te banzoto na biso ezali malamu te ndimo na biso ezali na kimia te mikakatano ya ndenge na ndenge na bandako na bafamile na lingomba mpe mokili mobimba yango toye na sika oyo kozongisa nanu matoni ndenge osoki kobatela biso mpe kosenga makasi kotambola nango na semaine mobimba papa so okoti na bandako na biso mwana yo moko na moko azali na mikakatano azali na malawi azali na makambo ndenge na ndenge ezokimisa ye solution ezali yo papa yango tosengi osunga biso pamba te tozali lisusu na esika mosusu te oyo toyei tokende kolela bamosusu bazali na baboloko baza bainosa papa yo nde mokundeli ya inosa bamosusu bazali na banzela bazali kotambola esika mpasi bamosusu bazali kotambola na banzela bibende oyo ezala na mayele ya moto bambe komsa bato na nyonso na ta destination kimia tosengi na mokili moninga pamba te
yo lobaki so bomoni mokili koningana kowela na bitumba makambo ndenge na ndenge ndenge kolobaki tokomi na suka oyo génération oyo nde kolaka okoya korektere biso bilembo nyonso mpe ezali komonana partout kina ezali te na Afrique na Europe partout kina ezali te papa biso bana yo mpe tondimeli yo kasi mikakatano mpe mayele na biso ezali kaka kokoka te ongola biso mayele toyeba yo ozali nani journée na biso ya lelo programme ezala na biso elongo ti tokosilisa na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen. Chapitre 13 verset 11 tina 14. Simana yango tokufunga biso na mukanda ya Jean kwa mukanda ya biso ya référence Jean chapitre 8 verset 44 ti na 47. Kolamuka na pongi esi ekoki boyebi te ntango oyo ezali na ntina mpenza ngai ya kolamuka na pongi esi ekoki pamba te mokolo Nzambe akobikisa biso ekomi sikoyo penepene koleka ntango oyo tobandaki kondima etikali moke butu esila mpe ntongo etana bongo totika makambo ya mabe oyo esalamaka na butu mpe tosala makambo ya malamu oyo ekoki na moi tozala na bizaleli ya malamu oyo ebongi na ntango ya moi totika lokoso mpe kolangwa masanga toboya kindumba na makambo ya soni toswana te mpe toyokela baninga zuwa te kasi bomilakisa lokola bato ya Nkolo Yesu Kristo mpe botika kosepelisa baposa ya bomoto na bino. Tokoleka mukanda ya Jean chapitre 8 verset 44 tina 47. Je vais le faire référence na biso soki tomoni tokotanga na balobi boye bozali bana ya Zabulu mpe bolukaka kosala bobele makambo oyo tata na bino alingaka. Muta ebandeli ye azalaka kaka moboyi mpe aboya makambo ya Nzambe. Makambo ya solo ezali na ye te. Ntango akosaka lokuta wana eutaka na motema na ye pamba te azali moto ya lokuta mpe tata na yango. Kasi ngai nalobaka na bino makambo euti na Nzambe, yango wana bondimelaka ngai te. Nandi na kati na bino akoki kotangela ngai lisumu oyo nasi nasali soki nazali koloba makambo ya solo? Mpona nini bolingi kondimela ngai te? Moto oyo azali mwana ya Nzambe ayokaka maloba ya Nzambe, kasi bino bozali koyoka yango te mpo bozali bana na ye te. Tubonela na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu molimo santu bakasi motima kanga Nzambe na biso. Papa ezongisolo merci mingi papa. Tala yo molaki malamu ete kolani ya mokolo ya lelo ezala epai na ngai na yango tosengi yo olatanga oyo bakati na nga papa mayema solo makoba na monoko na ngai ezalaka yo bosengi biso elingo na bandeko na ngai papa. Pesa biso makanisi ya yo ya Nzambe, pesa biso réflexion na yo ya Nzambe, ngola biso makanisi ya Satana zala na biso ebandeli mpe suka ya programme na biso esengi yo kimia na mitema mpe na milongo na biso mayema toloyoka elumba awa oyo kote ya biso ezowa esika na kati ya mitema na biso po mokolo ya suka tozwa lomba bantu toseka na oyo elongo na nkembo na yo na kosengi mo na nkombo ya tata ya mwana mpe tata na mosantu amen. Pendant la biso ya Somme 101 verset 1 tina 8. Somme 101 oyo ezali nzembo na David. Kola tulubaka na mumisalo. Nzembo ezali toyembaka nzembo. Pamba te nzembo koyemba nzembo ezali kubondela banani bali. Na yango biso bakimbangisi bakorekomandaka biso mpona toyembaka nzembo na ntango nyonso. Kasi toyembaka nzembo nini biso tokoyemba nzembo oyo ekokumisaka monene ya papa Simon Kimbangu. Nzembo na Bible awa ezali 150 nde bakolobaka
so mongona mokolo nzembo ezali 150 na 150 100 nzembo eyebanaki bato bayembaka yango 50 eyebanaka bato bayembaka yango te kasi oyo 50 eyebanaka bato bayembaka yango te bango bapesaka yango bavidi mpo ayembela bango banzembo na bango mpona ebonga te kasi na nzembo 150 oyo eyebanaka 100 oyo eyebana bato bayembaka yango ezali na nzembo 73 oyo David ayembaki Asafi ayembaka nzembo 12 bana Kore bayembaka nzembo 11 Salomo ayembaka nzembo 2 Moïse ayembaka nzembo moko Etani pe ayembaka nzembo moko kati na nzembo oyo biso totangi na mokolo lelo nzembo 101 oyo ezali nzembo ya David tokomona ke ezali nzembo oyo David azali kozwa décision azali kozwa décision ya kotambola na lolenge oyo Nzambe alingi po ye azali na po ya lobota na ye nde ye azali yebi nzembo oyo mpona nzembo oyo ezali nzembo oyo ezali kolakisa sasa David azali kose conduire kose comporter par rapport à ndenge Nzambe akolingelaka mpona Nzambe aya korendre ye visite nde alobi na chapitre 1 alobi na koyemba makambo ya bosembo mpe ya solo Yawe na koyembela yo nzembo oyo David azali koyekoloba awa ezali nzembo ya lokumu ya kokumisa Nzambe ezali ba nzembo oyo ya pamba te oyo ekokumisaka Nzambe te na chapitre 2 alobi na kokangama kaka na nzela na yo na kokangama kaka na nzela ya malamu ntango nini okoya epai na ngai na kotambwisa libota na ngai na motema moko David azali kotuna na Nzambe tango nini okoyai epai na ngai mokolo nini Nzambe akoyai epai na ngai yalobi bakota yo mundimi ya orgueil te yo mundimi koza na motu oyo ozalaka exemplaire na bato na miso ya bato nyonso awa na sisi balobi na biso na kati ya mboka na koluka bato ya malamu mpona fandisa bango penepene na ngai moto oyo azali na ezaleli ya malonga ye wana moto na kutya motema donc monimi yo sengeli koyeba nani okoki kozala na ye camarade nani oyo okoki kozala na ye pembeni nani oyo akoki kozala conseiller na yo na makambo na yo kasi yo soki ozali mondimi ozali toujours baninga na yo mingi ezali kaka bato bamelaka masanga ezali bato oyo ya masumu ezali bato oyo bakotambola na ndenge elongobani te na Nzambe na biso mondimi esengeli kozala mondimi esengeli kozala moninga ya bato oyo bayebi liloba na Nzambe bato oyo babangaka Nzambe mpona boko bakopesa na baconseil ya malamu oyo ya nini ya oyo okumisaka Nzambe kasi yo soki ozali mondimi baninga na yo oyo nyonso tu entourage na yo ezali obele bato ya mokili bato ya komelaka masanga bato ya loyenge ya mokili ezali komona teke non yo mpe ozali komikotisa na kati ya libuku yo mpe ozali ndenge bakolobaka na biso lelo ozala moninga ya moyibi yo oyibaka te kasi au fur et à mesure yo ozali na ye kovandaka na ye sukasuka akokomaka koconvaincre yo moke ti yo mpe kokweyela lisumu oyo ntango mosusu bandaki kosala te na yango bakosengaka na biso tozala banini topona baninga nini po tosi tozala na bango na kati ya mboka na koluka bato ya malamu mpona fandisa bango penepene na ngai moto oyo azali na ezaleli ya malonga moto oyo azali moto ya ezaleli ya malonga ezaleli ya malonga ezali oyo azali na bobangi ya Nzambe ezali moto oyo ya mafu te ezali moto oyo akomonaka lisumu eloko pamba te ezali komona po soki moto akomi komona lisumu eloko pamba koyeba eloko pamba akomi komona kofinga eloko pamba kotonga eloko pamba kasi soki ozali moninga na ye okomona kema moke akobanda koinduire yo na ami na bizali na ye oyo ezali ya malamu te balobi bato oyo bakosaka bakoki kofanda epai na ngai te bato ya lokuta bakoki kotelema liboso na ngai te bato oyo bakosaka bakoki kofanda epai na ngai te bato ya lokuta bakoki kotelema liboso na ngai te kali komona yo mondimi fo koyeba po ata Moïse David azali koloba na Nzambe ke bato ya lokuta bakoki kofanda pembeni na ye
oye soki azali moto ya lokuta te akosupporte mpe moto ya lokuta azala pembeni na ye te. Katala bamama lokuta balingi koloba lokuta ezali bizaleli ya bandimi te. Ondimi ya papa Simon Kimbangu balobi lokuta awa balobi ezali bizaleli ya bandimi te. Soki yo mondimi ya papa Simon Kimbangu ezali toujours continuer na lokuta yeba ke lokuta ezali bizaleli ya bandimi te. Bongola bizaleli na yo yeba ke non awa so nazali kokosa nazali libanda na liloba na Nzambe, nazali libanda ya bizaleli to ya recommandation ya papa Simon Kimbangu. Abi mokolo na mokolo nakozala kosukisa bato mabe nyonso na kati ya mboka, nakolongola bato nyonso ya mongulu na mboka ya Yawe. Donc yo sengeli ozala moteyi ya verite, sengeli ozala moto oyo akobongola bizaleli ya malamu, bizaleli ya bato ya bizaleli mabe babongana bakoma bato ya bizaleli ya malamu. Bongo mpona kobongola bato ya bizaleli ya malamu, bato bakoma na bizaleli ya malamu, sengeli na yo moko ozala nanu modele. Yo moko ozala nanu mutu ya mabe te, ozala nanu mutu mokanda na biso ya mibale, mokanda ya Exode, mokanda na biso ya Mibeko. Mibeko na ebandeli Mibeko ezali apesaki ezali oyo Nzambe apesaki bana Israel. Apesaki bana Israel ntango bango babimi na mboka ya Egypte. Ntango bana Israel babimi na mboka ya Egypte, Nzambe amonaki ke tamboli na bango ezalaki malamu te na misu na ye. Na yango Nzambe apesaki bango mibeko. Ntango apesi bango mibeko ezalaki batambola malamu, batambola lolenge oyo Nzambe na biso akolingaka. Kasi ntango bango babimi na mboka Israel, na mboka Egypte, objectif na bango ezalaki bakende ti na mboka Kana. Kasi ntango bango babandaki kokende, Nzambe apesi bango mibeko ezalaki mpona base conforme na ndenge ya liloba. Ntango bango bazali kokende, Nzambe aponaki alobaki na Moïse, bazalaki leader na bango, azalaki na bango, apona 12 personnes oyo bazalaki korepresente 12 tribus ya bana Israel mpona bango bakende liboso, bakende kovisite mboka Kana esika bango banda kokende. Sima na yango bango ezalaka kokende, kasi ntango Moïse aponi 12 personnes wana bango bakei bakomi na mboka oyo ezali l'histoire motu nyonso ayebi. Ntango bakomi na mboka Kana, bango bavisite mboka, bamoni mboka ezalaki malamu, ezalaki mpena na richesse, ezalaki mpena ndenge bango banda kokanisa. Kasi eloko moko yango ebangisaki bango, ntango bakomi kuna bamoni bato oyo fale babunda na bango mpo balonga bakonkeleli mboka, bato wana bazalaki bingambe, ezalaki bamimoni bango par rapport ya bato yango, bamoni ke non biso soki tolingi tobanda bituma na bato oyo tokolonga bituma oyo te. Ntango bandi kozonga ekola ezalaki juste tobi ya bana Israel, na mutu abandi kopesa rapport na libota na ye. Tala esika tokei bango nde soki tolingi tobunda na bango 10 personnes bayaki liboso, bango bapesi rapport. Ntango bapesi rapport, mboka etomboki, bango nyonso esika bazalaki babandi kobeta mabaku mpona nini Moïse osalaki boye, mpona nini Nzambe nayebisi biso mpo ya kobongisa biso esika tozali kokende. Tala bato bazali kuna, biso tokokoka kobunda na bango te, nalinga ya kobongisa biso kuna. Balobi makambo mingi oyo balobaki esepesaki Nzambe te. Bana Israel basepeli kutu mpona nini balobi mieux beaucoup de falaki tozala biso ata na mboka ya Egypte tosika tozalaki tomesanaki na Pharaon na baégyptien, tomesanaki na biso ke kobongisa biso lisusu esika tokokende. Donc babeti mabaku banyomi, ntango bao mibale batikalaki na nsima Josué na Kabel na Caleb, ntango bazongi baye kopesa rapport balobi mboka ezali malamu, kasi tobosana oyo Nzambe asaleli biso te, tobosana oyo Nzambe asaleli biso te, na bamiracle oyo Nzambe asaleli biso, tokatisi bamai ya ndenge ya minene na nguya ya Nzambe, tolie biloko oyo ezali kokuta likolo, biloko esantu ezali kokuta likolo, bamiracle nyonso to Nzambe azalaka kosala na biso nzela tobosana yango te. Donc ntango 2 personnes wana bango baye koloba ezalaki deya trop tard, baboyi koyokela bango, epesaki Nzambe kanda. Nzambe alobaki bino nyonso bokosila na zamba oyo Nzambe asilisaki bana Israel, place oyo bango bakendeki na aller retour bakende kovisite mboka na esika bazalaki ezalaki 40 jours aller na retour. Kasi bozali kopesa na confiance te ke bokolonga bango, donc bino nyonso to bokosila na zamba awa.
Donc babandi kokufa bango nyonso tu bakufi basili 40 ans pendant 40 ans bango nyonso tu basili nde yali kokota na mboka elaka mboka kana Josué na Caleb na bana oyo babotanaki na nzela ndenge bakolobaka biso papa na biso bazali kolobaka makambo ya kala tobosana mpe te kolobaka makambo ya sika mpona ntango na biso oyo balobi mibeko mpona biso batimbangiste mpe mibeko tokoyebi keno mibeko ezali ligne de conduite ya yo mondimi mibeko ezali ligne de conduite ya yo mondimi na liboso ya nzambe mibeko ata biso tokokendaka partout mibeko ekozalaka toujours mibeko ekozalaka mpo ya nini mpona kopesa organisation na magasika nyonso tozali kokende tala misala mibeko ezali oyo okoki kosala te oyo osala boye oyo osala boye ezali mpona kopesa organisation na misala na biso kasi epai ya nzambe mpe nzambe nde apesi mibeko alobi totosa mibeko oyo mpona tokoka koherite bokonzi na ye ya bonzambe bokonzi na ye esantu mpona biso bakibangisi tobosana te na Romain biso ya mokolo ya lelo na Romain chapitre 13 verset 11 ti na 14 nde totangaki ezali nzambe azali kopesala biso rappel na ndangonga oyo tozali na ntango oyo biso tozali nzambe na biso azali kolobaka biso na ntango oyo biso tozali kana pongi esi ekoki alobi biso bakibangisi ngonga ya kolamuka na pongi esi ekoki po tokomi ntango oyo tozali oyo ezali ntango oyo papa Simon Kimbangu alingi asala likambo na ye ezali ntango oyo ya musuma ya bilaka oyo papa na biso balingi kokisela biso bilaka papa na biso balingi kopesa biso lifuti na maso oyo biso tosali na bapasi totika oyo nyonso ya mabe oyo nyonso tokubaka normale wana ezali lisusu malamu te komi ntango oyo mutu na mutu azwa décision atika mabe azonga na malamu nde balobi na chapitre 11 balobi boyebi te ntango oyo ezali na ntina mpenza ngonga ya kolamuka na pongi esi ekoki pamba te mokolo nzambe akobikisa biso ekomi sikoyo penepene koleka ntango oyo tobandaki kondima donc biso soki tobanda kokanisa keno ezali lisusu mosika papa Simon Kimbangu alobi na biso ezali lisusu mosika te tokomi ngonga oyo fo tozwa lifuti na mayemaso oyo ya malamu biso tobondaki na se ya mokili donc esengeli na biso totambola malamu totambola na nzela tozonga na nzela ezali lisusu mosika te bilaka oyo banzambe na biso balakaka biso tokomi ntango oyo fo tozwa lifuti tolonga na kati ya masumu tolonga na kati ya distraction tolonga na kati na mobili balikola biso etikali moke butu esila mpe ntongo etama bongo totika makambo ya mabe oyo esalamaka na butu mpe tosala makambo ya malamu oyo ekoki na moi donc balobi totika makambo ya mabe oyo esalamaka na butu tosala makambo ya malamu oyo esalamaka na moi makambo ya mabe oyo esalamaka na butu ezali mabe butu awa balingi juste koloba na biso butu ezali malamu ezali mabe moi nde ezali malamu donc totika makambo oyo tokosalaka na butu makambo oyo nyonso ya mabe tokosalaka biso totika yango po tokomi na ntango oyo ya moi tozali lisusu na ntango ya mabe te tokomi lisusu na ntango ya mabe te tokomi na ntango ya kosala malamu kasi mabe na malamu ezali nini mabe ezali oyo masumu biso tokosalaka mokolo mabe oyo ezali masumu oyo makambo oyo bapapa na biso bakopekisaka biso tosala te kasi yango biso tokokontinue kosalaka mabe ezali masumu mabe ezali moyibi mabe ezali kozanga kotosa mibeko zomi mabe ezali kozanga kozala na bolingo mibeko mpe misala mabe ezali kotambola na moyibi mabe ezali bizali ya satana kasi balobi na biso totambola lokola moi totambola bizali ya moi bizali oyo ezali kokumisa nzambe bizali oyo ezali ya bana ya nzambe bizali oyo ezali ya satana te donc biso bandimi toyebi nini bapapa na biso bakosengaka biso butu na moi
nini bakorekomande biso mokolo na mokolo. Apa bazali korekomande biso tosala, apa bazali korekomande biso tosala oyo ekosepelisa biso na bango mokolo ya suka. Ezali te tosala oyo ekosepelisa nzoto na biso te, tosala oyo ekosepelisa Nzambe. Abi Nzambe alingi, Nzambe tokomi na ntango oyo Nzambe alingi alekisa biso na tamisage. Soki Nzambe alingi alekisa biso na tamisage, ezali mpona apona oyo ya malamu baoyo ya ye mpe na baoyo ya mabe bakosalaka maye ya Satana batikala na se. Tokomi na ntango oyo Nzambe alingi asala likambo na ye, Nzambe alingi atamize apona bana na ye oyo bakosalaka oyo bakolingi kosengaka, oyo bakosalaka balizaleli ya bato ya bomoi te. Donc na 13 balobi tozala na bizaleli ya malamu oyo ebongi na ntango ya moi, totika lokoso mpe kolangwa masanga, toboya kindumba na makambo ya soni, toswana te mpe toyokela baninga zuwa te. Totika lokoso bozali bana ya libumu, bozali kotambola na ndenge bapasi moko Nzambe alingi te. Balobi kasi ngai nalobaka na bino makambo euti na Nzambe, yango wana bondimelaka ngai te. Kasi ngai nalobaka na bino makambo euti na Nzambe, yango wana bondimelaka ngai te. Ye papa Simoki Mbango akolobaka na biso makambo euti na Nzambe, ye moko azali Nzambe kasi azali koteya biso lisusu, yango biso tokondimelaka te. Ye azali tozali na ye chaque jour tokozwaka message na ye na balwa kotinda biso ezali liloba ya Nzambe. Nzambe ye atikala kotinda biso na libungi obosala boye te, ya kotindaka biso toujours na makambo ya Nzambe, totonga nkamba tosala obeya tokonduire biso toujours na nzela. Kasi oyo ye azali kotinda biso tosala, biso tozali kosala yango te. Donc tozali kotosa makambo ya Nzambe na biso nzabolo oyo biso tomiponeli. Oyo ye alobi mpona nini bolingi kondimela ngai te? Soki nazali koloba makambo ya solo, mpona nini bolingi kondimela ngai te? Parce que oyo azali kondimela ye makambo ya solo, makambo oyo ezala kolobaka te, ye moko deja obipongeli nzela na ye. Alobi awa moto oyo azali mwana ya Nzambe ayokaka maloba ya Nzambe, kasi bino bozali koyoka yango te po bozali bana na ye te. Tazala moto azali mwana ya Nzambe, ye akoyokaka maye Nzambe akolobaka. Kasi soki yo okotosaka maye Nzambe akolobaka te, seke yo ozali mwana na ye te. Moto na moto abiyebi na evangeli na ye na entourage na ye puisque yo to akozalaka. Moto na moto ayebi ndenge akomisala examen de conscience. Est-ce que ya solo nga natosaka 100% oyo Nzambe na biso akotindaka biso tosala? To nga nazali kaka mosumuki nakosala oyo Nzambe mosusu wana Satana akotindaka biso tosala? Yo mobimi yeba nini okosala? Po soki yo toujours ozali toujours continue kosala oyo Nzambe azali kosenga biso te, donc yo omiponeli deja nzela mosusu, yo ozali mwana ya Satana. Ata yo ozali kosala mosala na kati na Nzambe, kasi ozali kati na ndako ya Nzambe, kasi ozali kotosa maye Nzambe na biso azali kotina biso te, donc yo ozali mwana ya Satana. Nzambe akowanga na biso na mokolo ya suka alobi na yebi bino te. Papa ngamu na bandaki kosalela oyo ya bina yebi yo te, mpo nazali kosala bandaki kosala maye bakosepelisaka Nzambe te. Yo yebi ke ye azali Nzambe Molimo Santu, kasi mpona nini okontinue toujours na moyibi ya misala ya mabe, sino toza kozala nkembo oyo Nzambe na biso akomiseli biso. Biso toyebi ke ye azali Nzambe akoteyaka biso totika mabe, kasi biso tokontinue toujours na ekombo na kindoki na moyibi. Abi totika mpona mokolo ya suka tosepela. Soki tozali kokontinue na mabe, tozali kokontinue toujours na masumu, tokozala nkembo oyo ye kapasi nda okana Nzambe na biso akomiseli biso. Aussi ici pour la combat que fait la moindre des femmes de santé. Amen. C'était le matin. Notre Père qui es au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien, pardonne-nous nos offenses, comme nous avons pardonné à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire
Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Postande bosala masumu na minoko postande bobenga ngai nzambe na ave na mitema postande bosala masumu na minoko postande bobenga ngai nzambe na mitema postande bosala masumu na minoko posande bobenga ngai nzambe solo ndenge nini nasepelisa solo mitema mibale